Kotika ngaiteo, libanda na yonde liwa, kabwaka ngaiteo. Lokola mwana pembeni ya papa na ye, na ye kuluka elongi na yo, na mabema sola salaki yo, bombanga te elongi na yo, pole na ye ngisa bomoyo. Somos como a flor e a semente, ninguém se ama como a gente. Sonho lindo de ternura e emoção. Somos afluentes deste rio, somos pontas desse fio que nos liga coração a coração. Te amo tanto e cada vez te amo mais. E do seu lado eu encontro a minha paz. Que seja eterno esse amor que me pegou e me envolveu no aconchego dos seus braços. Que seja eterno esse amor que transformou e preencheu em minha vida cada espaço. Sem você não tem mais noites de luar. O sol nasce sem brilhar e as estrelas não refletem luz no mar. Com você tudo acontece ao mesmo tempo. O sol, a lua, o firmamento brilham juntos como a luz do teu olhar. Te amo tanto e cada vez te amo mais. E do seu lado eu encontro a minha paz. Que seja eterno esse amor que me pegou e me envolveu no aconchego dos seus braços. Que seja eterno esse amor que transformou e preencheu em minha vida cada espaço. Antes de dormir eu peço em minha oração pra Jesus guardar sempre a nossa união. Cada amanhecer eu quero ver você assim. A cada dia eu gosto mais. Merci na bande konyoso balanda kabiso. Merci na bino vraiment, c'est bien moi Yannick Kidia Lola na Lola papa social leka na ebisa kabino komalobi réalisation ya Lola na Lola et Kambamara na débat ya minene ya mboka o bazar reconnu. Merci na Velana Richard Paiglan na bisiko zali et merci na Emmanuel Tela garçon fraîcheur. Merci na bino nyonso et tikanga na souhaiter joyeux anniversaire na yo Rikin Toya. Donc ça dit
joyeux anniversaire na Retin Toya. Merci na bana nyonso ya Canada oyo baza ko soutenir Yannick Kidia na musika. Vraiment naza vraiment na plaisir à trop parce que ba message na bino salinga bien, bon ba SMS na bino salinga bien, ba remarque na bino salinga bien vraiment. Yango na lelo nga Yannick Kidia tika ngai na invité bande ko nyonso baza na besoin ya kobala. Donc ça dit bino nyonso boza na posa kobala na Canada balobi on mise la décoration na Canada bo penga ye na numéro oyo eza affiché. Donc ça dit yo mto obala on a besoin ba décorer le au salon. Lolenge ka ndenge eleka. Oza besoin basi elo ba fantaisie ya kitoko na salon na ya fête. Oza na besoin ya ba décoration on a monté donc ça dit obengi ka na numéro ya Onisha eza affiché wana donc a reselo ba décoration oyo il y a des gars au nom monate donc ça dit toza na maman na décoratrice na biso ya mboka na Canada na Québec azana pona biso nyonso et merci na bino donc ça dit soki bomoni nga Yannick Kidia na ye lisusu na ebisaki bino na clôturer mangambo ya ba fête mais bande ko na biso communauté na biso balobi okoki ko clôturer ka boete pendant que année non ekomi na suka te alors que biso pe photo sala po et sala ja yango na lelo Yannick Kidia naza ko séjourner na Itakera précisément na Arthur Ave donc ça dit ndeko na biso trésor auti kokokisa mokano nzambe na journée ya lelo yango na avant d'abord ya koloba tro na kosenga na Emmanuel Intela garçon fraîcheur mais quand peut ko balancer les biso kilt lolenge nini bapambola ki libala donc ça dit mais quand on ko balancer les biso mariage réalisé et bon tozonga na émission na biso toleka on ne se marie pas não se casa pour recevoir l'amour para receber o amor, mais on se marie mas se casa pour donner l'amour para entregar o amor. na balié Eu casei com ela tem que ela me ensinar o amor, você tem que entregar a ele. É o marido que tem que começar a receber o amor. A esposa também tem que começar. Se casa para dar o amor. O amor c'est un engagement de faire le bien. É um engajamento de fazer o bem. Cristo, il a comparé. Est-ce que on promettre Samuel promete ao Samuel que vai viver com ele até o fim da vossa morte? est-ce que Será? Se hoje ele quebrar o pé, o amor, você vai continuar sendo fiel a ele? est-ce que peut-on promettre qu'on trahirait la même chose? Pode prometer que nunca vai traí-lo. Hoje, se o problema te acontecer, você vai procurar um advogado ou a igreja. Vai procurar o pastor Prosper. Est-ce que tu resteras fidèle à servir Jésus? Samuel. Kinshasa bazotala yo na minute oyo. Kinshasa. Se eu terminar, eu vou mandar as imagens. Você que começa a gostar dela. Você tem que você falou aonde agora nós queremos também ouvir. Vai colocar na mão esse. Não vai colocando como soldado. Vai colocando devagarzinho. E você vai falando. As palavras vão ficar gravadas. Je parle à mon chouchou, mon bonhomme Joël, devant l'église, devant le monde, devant Dieu, que je vous aime. Je te porte cette alliance comme signe d'amour. Jamais je dois te trahir. Jamais je dois te laisser jusqu'à la fin. Que le mariage soit honoré de tous. Que o casamento esteja honrado de todos. Hoje em dia. Tu as rencontré des hommes. Você encontrou homens. Tu n'as jamais vu un homme comme lui. Nunca viu um homem igual a ele. Il t'aime avec des actions graves. Ele te ama com ação. Il a prouvé son amour. Ele provou o seu Il t'a amor. honoré. Ele
Je ne sais pas si tu peux marquer les mots. Eu não sei se você vai faltar palavras. Yaya Lelisa, biso do Lelisa ka. Mon chéri. Mon papouche. Mon papouche. Assim, a bouche. Jamais la contraire. Amen. Et c'est mon ami qui locataire dans mon thème. Avancez, Samuel. Avança, Samuel. Yo bisuka likambo utaye bandela mama. Nikola moluka yo papa. Opusala na panasa oyo basusu bazobundela. Oye nyokoli basusu papa. Merci à Emmanuel Itela. Boti kolanda mariage religieux. Il y a un biso trésor. Na maman la biso Joël. Comment eleki? Bomoni comment un parti et salama qui wana bomoni comment le lengeni ni mariage eleka qui vraiment eleki na le lenge moko ya kimia na succès ya GT. Donc ça dit boti kolanda. Et merci na bino nyonso. Donc na bande konyoso balingaka biso naza ko inviter bande konyoso ya Canada précisément na Québec. Ba o baza na besoin ko bala balobi po bafungolela bino je ya kitoko bobenga na numéro o eza affiché na barre ya écran na biso wana bokozwa coordinateur patron ya Lola na Lola Dadi ya vo Palanka balobi yonde makambo. Et merci na réalisateur ya Lola na Lola Canada Isaac Waka Salazar étudiant noir. Merci na bino bisiko zali et merci na bandeko nyonso yo baza continuer na biso ba message baza reconnaissant envers nous Lola na Lola parce que balobi soki bali Lola na Lola aye na fête noté ma trop donc ça dit faut bien Lola na Lola azanayo ensemble et na invité bandeko nyonso bana besoin ko bala ozana besoin ba décorer sali na yo donc ça dit omisha décoration donc ça dit kuna ne ba décoration ya dégâts ba décoration ya kitoko ba décoration ya kimia ya kitoko o mutezake okoti na sali motunya so akamwa décoration o salami donc ça dit na invité bino tout boya vraiment bo ça va demander afin que les conabiso omisha a décoré salon na bino na kitoko to me kempe ko sola na bande konya so to sana bango na fête to ye ba fête l'équipe comment fête les kakoma Emmanuel Mtela to le parabège obrigado ndeko nanga Yannick Kidia. Mon frère Trésor na yebi que eza facilité premièrement kokoma na journée auto kokokisa o nzamba loba journée lelo et le beloni. Vraiment, premièrement, je remercie Dieu. Nazo pambola nzambe. Journal lelo eza journée moko et l'équipe a journée tout ya vie na ngai quoi. Ngai ndeko na bino Samuel Mangweni. Ali mokolo oyo lelo na kokisi ve na salaka pa nzambe. Eza facilité ko bala quoi. Vraiment nazo pambola nzambe quoi parce que nzambe azalaki na biso nzamba mutombo asaleli biso ya minene nde na lobaka a visiter biso et puis journal lelo eza vraiment spécial pour na ngai quoi. Lelo okokisi mokano nzambe parce que ezalaki moko ya ba rêve oyo ozalai nango na moto alors o honorer ndeko na biso lelo pona bandeko nanu bakokisi mokano ya nzambe te to o pe bavandaka na bandako ya bato avandaka ndako moko na mwasi maintenant na bali ete conseil nino koyi kopesa bandeko wana bon ngana oloba kaka
libala ezali institution divine quoi ezali mokano oyo ebengami na mwana mobali nyonso il faut leka na processus oyo quoi vraiment bandeko bolanda likolo ya ndeko na bino Samuel nazalaki mpe na ser na ndenge ya kisheri toyi kokoma mpe na ba ndenge ya kifiançailles tokeiti na ndenge nyonso lelo mpe na honore soki bolandi lokolo langa vraiment bohonore basi na bino nzambe babénédiction tout oyo ezalaka lie na libala nzambe akopesa biso yango kwa lelo kosangisa bato boye eza facilité surtout ke na Brésil donc c'est-à-dire ovandisa bato balekisa butu mobima eza facilité nayebi te bafox wani uti wana kovandisa bato boye balie bameni bon secret ezaka moko eza kopesa dime kosalela nzambe nzambe akolongola malédiction nzambe akopesa mbongo donc soki opesaka dime te banda kopesa dime omona nzambe ndenge ya kofongola mandingisi na lola kwa ndenge alobi toujours na mokanda na ye bomeka ngai bomona ndenge na kofongola baporte quoi afongolaki baporte nde esali ke to honore ser na biso quoi mais balobi na nga ke nga na clôture na nga bafeti ya année oyo parce que année déjà ezokoma presque na fin mais yo lobi non lola na lola yo ko clôture boye te yaka na lombango donc ça dit na ye na lombango mais il paraît que na nsima na yo eza na mwa bafox moko mpe ke mwa bato moko mpe basungi yo mpo oréalise eloko abola non ndeko na ngai yaniki moto asungi ngai komona ye Jésus Christ de Nazareth le seul et l'unique sauveur na ngai epi makasi na ngai motu moko aloba nango te ke o un réage $1 euti de part d'autre eza te eza nga moko makasi na nga moko nde tolukaka kaka moko yango toya koluka na économisaki et puis voilà quoi mutu moko asungi nga aza te ye moko kaka nde asungi nga le roi des rois Jésus Christ nzamba mutombo voilà nzamba mutombo asungi yo lelo mama na biso aza kolanda yo conseil nini okopesa mwana mwasi oyo orespecte na journal lelo oyo okokisi mpe moko ya barêve na ye conseil nini okopesa ye ntango akotala yo lokola chéri na ye ami intime na ye lokola nyonso ya ye ntango akolanda interview oyo nini oyo okoki koloba na ye oyo kovanda kati na ye akobosana yango lisusu bon ndeko na ngai la bible biso toa bana nzambe tosalaka mi baréférence na bible quoi la bible nous dit femme soyez soumise elo na osenga la mwasi na nga oyo na honore na miso ya bandeko nyonso soumission nasengi bambongo na ete nazaka na besoin de soumission voilà en un mot merci donc eza moko ya baréponse moko ya bien soumission eza eloko moko ya malamu na foyer vraiment lelo opesaki bandeko bainvitation obengaki bato baya kofaire part na fete na yo bandeko barépondre bainvitation na yo mpona kokabwa na yo mpona kotika opema nini okoki koloba mpona bandeko wana nyonso eza pasi eza vraiment difficile na Brésil bato nyonso babetaka kayu babimaka 5 heures ebele baza bakoki babulo ba 4 heures ya lobby mais bandimi koya kohonore ngai mes sincères félicitations mes sincères merci na bandeko nyonso bakolanda ngai baoyo baye kohonore nga kwa namoni eloko bapesa bango te mes sincères félicitations mes sincères merci quoi euti vraiment tout bon la motema merci pour kofandisa bato boye eza chose facile te quoi vraiment merci na remercier bandeko nyonso baye koparticiper moment ya esengo oyo nanga quoi merci donc c'est à dire biso mpe na part ya lola na lola merci na oyo sali mpo na lola dadi avo palanka ayebisi nga kidia ntango kozala na Samuel souhaité Félix Casamentu donc de la part ya lola na lola famille nyonso ya lola na lola te souhaité pena Félix Casamentu merci beaucoup na bandeko wana bandeko na ngai bavo palanka bango nyonso wana baza vraiment libota quoi na remercier lola na lola na musala kitoko asali azalaki na biso vraiment je suis reconnaissant quoi vraiment que Dieu vous bénisse journée ya lelo eza moko ya bajournée oyo rêve na yo ekokisami nayebi te journée yango eleka ndenge en tout cas liboso nakomisi nzambe po donc kokoma ntina niveau oyo donc nzambe kaka eza rêve ya mwasi nyonso azalaka nango un jour alata eloko nga nalati bon nga mpe nalotaka yango tala bambula ebele nzambe lelo akokisi bandoto na ngai donc elati nzoto yango nakomisi nzambe vraiment na journal lelo journal lelo okomisi nzambe parce que akokisi rêve na yo
pour yo conseil nini siko ko ikopesa bandeko nyonso bazalaki lokola yo mais non on rêve kokiti. En tout cas conseil na opesa banka baza na patience en tout cas patience et les nyonso on appelle na patience donc patience et footinga elongo na nzambe donc nyonso ezaka tout va bien o invita ki ba mi baninga bandeko on invita ki bango lelo ba répondre invitation non parce que tout le monde a salle plein habite nini ko ko ba pona bandeko wana ba répondre invitation la journée lelo. En tout cas naza reconnaissance donc na oui merci na bango pour batu nyonso vraiment na bengisa ki bandeko bango nyonso ba répondre vraiment invitation en tout cas merci eza facilité la bamboko yo donc ko sangisa batu boye pona ngai na papa Samuel eza facilité donc merci vraiment nzamba pambola bango yebisa bandeko nyonso baza kolanda yo o bayebi yo o ba revaka ope lakisa bango yebisa bango déjà que oza lisu ya batu te donc ça dit désormais okomi engagé voilà kuti ya mbangu omoni bino mo ozomona donc eloko vraiment donc na évité bino mo bosongora bien donc ba on nyonso bana kolota tala bandoto bolota susu te eya kutu te pour la commis déjà ya mutu Samuel Mangweni donc l'homme selon mon cœur quoi donc c'est ça. Alors Samuel a landa yo conseil nino ko ikopesa Samuel tango motala interview na yo. Chéri mon chou mon papouche bikela lelo grave donc oza motema na ngai na oyeba kutende na koloba donc esengola nga kaka po nga mona komidona ya motema na yo donc na kraka à mort na bike otala ngai na linga ko mingi na promettre on a promettre ki on église na bano ko baka ko promettre OK nazara toujours ya yo jamais na kotikala ka kokendaka so endeni tala kaka olaiti nga robe o eza rêve ya moi sinon son nga lelo comme réalité quoi donc c'est ça je t'aime beaucoup chérie. Merci na bande nyonso balandaka biso donc c'est-à-dire mwana mwasi atondisi bato oyo asangisi bato eza nde yeyo oboyebi bino nyonso na kombo ya Joël donc c'est-à-dire Joël mpona okabwana na yo nini oyo okoki koloba question onga na toni yo te mpona bandeko nyonso baza kolanda biso na minute donc conseil kanga la koloba na bandeko non bakomi mpe na étape oyo te donc baza na kifiançailles oyo mpe nanu baza te donc bo persévérer toujours kaka eloko nyonso ozaka soki bozwi décision ya kosala ngo botie nzambe liboso ekendaka toujours malamu donc conseil nga na kopesa bino prière koza sérieux na vie sérieuse na vie donc yango efutinga oyo efutinga lelo donc bandeko langa basi kotota mutu soki likolo eza nango na ntina te kofanisa mutu na se mpo mwasi lokuma mwasi eza ndako ya libala donc nga mpe namoni yango vraiment donc nakoti na mondi wana en tout cas eza vraiment goût makasi donc conseil nga na kopesaka yango wana na bandeko baotala biso. Merci de la part ya Lola na Lola to souhaiter bino Félix Kazabel vraiment na sepeli taka ya Yannick Kidia babi na libala opona soko bali na mboko oyo na Brésil na São Paulo Yannick ayete Lola na Lola Kidia ayete donc eyokai nango te yeba otala mina ote monde entier donc tala na Lola fait yenda kangi masolo donc partout otala mana nengo ta jeté. Merci na sepeli mboka na mboka ya la kana makambo nango donc ça dit je pense que bouti koyoka bien donc na Brésil là soko bali Lola na Lola ete ma trop donc ça dit fait na yo ebe banate na bande kona biso ba uti kokokisa mokano ya nzambe na journée lelo baza pe na moko ya papa ya molimo papa spirituel oyo encadrer couple oyo pour lelo bakoma na niveau ya ko réaliser ndoto na bango pe ya kokokisa mokano ya nzambe alors tokomeka mpe kosola na papa na biso papa révérend pasteur Prosper tomeka mpe kosola na ye to ba est-ce que ezalaki facile komeka ko encadrer ba jeune ya boye po bakoma ti na niveau oyo bakomi ya libala alors Emmanuel Intela garçon frère meka kosunanga to solana papa na biso Prosper. Bonsoir homme de Dieu. Bonsoir journaliste international Kidia. Amen papa lelo révérend manjou ma veste na micro ya Lola na Lola alors lelo pai tomoni oza moko ya papa oza kosala ko faire part lisusu na fête ya bandeko oyo journée ya lelo to butu ya lelo ezoleka ndenge. Merci beaucoup. Nous rendons grâce à Dieu
pour cette opportunité. Je crois que les jeunes gens ils se sont décidés à se présenter qui Liboso na Bassin Nzambe pour la Bolobaki Balengani. Et nous avons fait ce que la Bible dit. On a encadré, on a ajouté un mot, on les a orientés. Pourquoi? Parce que l'église est prenée la ramoto, moi cité ton mobilité, ni bas parents. Puisque l'église doit accompagner bango pour tout comme un résultat au lelo. Mais je crois Nzamba Lola Assouli, Nao et Monanaki, Nao Nengeliki, tout ça se passe très bien dans la tranquillité. Nous sommes les camarades parce que Jésus-Christ a zakat na biso. Mais les lots pas encadré groupe ya ba jeune boy pour ba koma tina niveau ba komi. Est-ce que ça là qui facile pour encadrer bango pour ba koma lelo na mariage? Non, ce n'est pas facile. Tu sais, la technologie a évolué. Le monde aujourd'hui est avancé. Les jeunes gens, Bazou place le devant la Marabébélé. Ce n'était pas facile pour encadrer les jeunes couples au Moutounamtozan à comportement naïe, Azan habitude naïe, Azan le lenga outaki, Moussousan a témoignage naïe, à Malam Namabe, Bozoabango, pour faire un sabango na le Bananzam. Celle qui est la parole de Dieu qui peut le faire comme ça. Le Bananzam est fan de si bango. Donc ils ont obéi à la voix de Dieu et c'est pourquoi nous avons mais tout ce qui va souhaiter. Pourquoi? Parce que la formation c'est la ratée. La formation sera continuelle. Nous allons continuer de relaxer les sous-sous. Ça la raboyer, vivre la raboyer. De temps à temps, nous allons boire à sous-sous pour la réveiller le corps. Et la première libala et ça la ministère Amen. Na Brésil, n'habitez pas l'état qui est révérend pasteur responsable du ministère Amen na Brésil et ça lui je suis ravi de la joie. Je crois que le Dieu de mon père est vivant. D'ailleurs, je bénis l'apôtre le Pamoutombo Kalombo. C'est pour moi c'est une grande joie. Pas même une année, Dieu nous a visités de bénir le mariage. Non, si ce n'est pas Dieu, personne ne peut le faire ça. Donc, nous avons béni Azaboulou. Salinga Malom Mingi et Tikali, nous sommes pour la leçon de la bande de Zoya. Quand les jeunes gens se décident, il y a Roba la sécurité, puis Roba à niveau à Poto, Boitozali, les amas sécurité. Tout est difficile, tout est à chercher pour la réunir, sont mes amas sécurité. Donc, ce n'est pas facile. C'est pas facile. C'est une très grande joie. Je bénis tous les enfants d'Amen qui vont contribuer pour la réussite de Moussala, na bande ko na biso ya libanda oyo bazaki pe ko pesa conseil ko encadrer bango Nzambe vraiment asala bango nyoso bolamu. Révérend lelo moko ya bana na yo o pe ba respectaka yo à 100%, ba kokisi mokano ya Nzambe. Lelo baza kolanda interview na yo, baza kotala yo, na ebite état que homme de Dieu parce que formation si la raté. Conseil nino ko ikopesa bandeko oyo bakokisi mokano ya Nzambe na butu ya lelo. Merci beaucoup, je crois que j'avais déjà beaucoup parlé à l'église. Je crois que Samuel, tu es en train de me regarder. Joël, je vous aime dans mon cœur. Je suis papa, je resterai papa. Je sais qu'il y a tant de balles ici, mais moi, restez dans l'amour, restez dans la paix. Qu'importe le problème qui peut viendra, je sais que le Dieu est au centre. Le plus grand cadeau, à tout moment, incompréhension, et vous en raté parce que tous en scène à moi. Na scène à moi, ma bakou, ma rabobelezali, tous en na ma commune ensemble. N'oubliez pas, j'avais dit, on ne se marie pas pour recevoir l'amour, on se marie pour donner l'amour. Voilà. Donc l'amour, c'est un engagement de faire le bien. Samuel, fais le bien à Joël. Joël et Tambin, fais le bien à Samuel. Heureux le mariage, feliz casamento. Merci Namosa Nzambe. Merci beaucoup. Zama Pambola. Ebi ke tu na ngai ezala. Ata na ebi mukolo te me ezala. Amen. Abali ndeko na ngai sœur na ngai dans famille. Na linga ke makasa yedu. Tina lo babona za sûr que tout na ngape karaté ya. Merci beaucoup. Donc c'est-à-dire merci na bino bomoni comment ndeko na biso auti ko zwa flair o euti na maboko ya ndeko na ye. Sentiment nezani ni pona journal le maman. Papa sentiment na sana ngo.
esengo naza nango eleki ya bato nyonso eleki na ye mo Joël eleki sikotalaka nga mama namemaki 9 mois nga mama asel Joël la patrona nga mama na ye oyo papa na ye toboti ye biso yeyo toza vie 9 mois na libumu tala pasi wana akobota 9 mois lelo mwana nore biso toza na esengo yesengo mobali oyo konore ye abali atika nina niongo ezala niongo fourchette eza te nyonso cash donc nakumisi nzambe esengo ya mingi mpenza bake basala foye na bango babota mapasa babota mapasa lelo olobi mobali ahonore bino akokisi oyo bino bosengaki alors conseil nini okopesa mwana yo lolenga azokende na ndako ya libala na ye kovanda kosala foyer epai ya moto anore conseil nini okopesa mwana ntango akovanda kotala interview oyo papa namoni conseil nga na opesa mwana te po mwana ye moko ayebi baconseiller liboso eza biso moko nga banda papa na banga linganga nana betanga te nanu toswana te bana na nga balukaka koswana na nga na papa na bango nanu toswana te soki papa te nga ataka ete nakitaka nazelaka papa kokita ana bandi koloba na papa osalaki boye mpo na nini bana bayebi nga malamu alanda comportement na ngai na papa na mama alanda yango malamu nga na papa na ye tozokende 30 ans tosalia libala nde toza boye donc toza mpona libela kokabala yango na papa na ye soki nzambe abengi moko encore nzambe abengi te ngai na papa tozali kino liwa ye mpe amema makambo oyo tina foye na ye alanda lokolo na biso bapara na ye yango naka eloko na ngai naloba yango wana papa merci tokei non mpo papa bonsoir papa bonsoir lelo baimpression na yo eza nini parce que mwana na yo arespecte volonté ya baparent na ye parce que parent nyonso asouetaka mwana na ye bolamu abala azala bien alors lelo mwana abali esali yo ndenge nini etaki papa en tout cas natoni na esengo mingi komona mwana na ngai abali talaka nde nazali tani alatisi ngai don nasepele mwana alatisi ngai boye tuka naza mana esengo ebele kati na motema na ngai donc naza eloko nakoloba naomwa nde nakoloba te donc naza na esengo makasi na motema na nga mpenza donc akende malamu na libala na ye abanda malamu na mobali na ye alanda toli na biso na mama ndenge tolobaka na ye ye mpe azalaka ndenge biso tozalaka loko natoli na esengo mpenza na oyo asali mpo na ngai conseil nini okopesa bana na yo mibale ntango bakovanda kolanda interview conseil nini etake papa okoki kopesa bango mibale na ndako ya libala na bango donc conseil nakopesa bango kaka balanda exemple ya ngai papa na ye na mama na bango ndenge tozalaka donc alanda kaka ndenge biso tozali ye mpe alanda kaka ndenge wana nde akovanda malamu na libala na ye donc atosa mobali na ye azala komikita pa mobali na ye po bawumela ndenge biso towumeli na mama na bango amen merci na triple garçon Amoro Kejo merci na yo Rikin to ya bisiko ozali merci na bino nyonso bolandaka lola à partir ya Canada donc en direct ya Paris tomeka mpe kosola na ingénieur bonoiti Janike Kidia lola na lola lelo tomoni yo oye kosepelisa moko ya bandeko na yo oye kofaire part na journée na bango to na fête na bango ya libala esali yo nini kozala ensemble na bandeko bakokisi mokano ya nzambe plaisir à trop vraiment mingi oloba te plaisir ya danger parce que l'événement boye ezalaka facilité mutu akoma na niveau oyo donc oyike toza africain bafamille esengaka kote oyo donc eza facilité mais mwana mbala bundi ndeko pena trésor Samuel Mangweni vraiment ba félicitations na couple donc na mokano bakokisi donc nzamba pambola bango donc ba sentiment na ngana liboso yango biso nyonso toye kofaire part na fête ya bandeko na biso oyo bakokisi mokano ya nzambe nayebi ke na Brésil kobala eza facilité mpona bandeko oyo bakokisi mokano ya nzambe nini oyo okoki koloba na bango etake moko ya bandeko na bango bon eloko ya liboso ape bonne chance masa na biso Samuel réseau donc félicitations quoi de ma part la mise au monde dans les mabe mais nayebi ke olakisiki mobali na yo
Donc ce que je veux dire, mais que Libala Malamu, et puis pour moi c'est moi qui quoi, donc famille m'aura bien éducation qui c'est bon. Parce que Aponi moi ça qui toko, Aponi Mobile qui toko entre parenthèses bango mibale. Conseil ni noko ko pesa bande ko na parce que le loto ko momo na mongambo wana pese belé olingi pe moi si to bali pe boye après lobi ba divorce ye ba maramba mabe to souhaiter te pona bande ko ezala bongo mais conseil ni noko ko pesa bande ko mibale pour ba maintenir position na bango. Premièrement ils ont le bosso bolingo na liboso. Ba problème ezala ka me ba ye ba regarder ba problème na bango parce que ba la kisina miso ba combien de fois ba lingana plus. Donc, l'Iba les a facilité, oui, il est le moyen difficile. Mais avec Jésus, avec Zambé, Liboso, on a vu que parce que si place où on va déjà, et si on va comme donc, na conseil mingi mingi na robeta mingi c'était donc mobile ayi ba boma mwasnae bi mwasnae ba boma mbali ya ngone saka di bana pona bana oyo ondimi ko mema susu na journée lelo po baza première bana na yo au Simba na Libala. Alors conseil ni repesa bandeko tango ba kovanda kotala pas Dieu na bango. Vraiment merci Yannick pour la parole. On a eu vraiment conseil na repesa bango oyo za ya mutu ezali ki a premier temps. Après le mariage, j'ai vu que ma femme est belle et compte ça. Au moment où tu es, tu sais, ça tout de bien. Mais le reste est à mon tuer, les amis. Alors, il faut que non, pour que ça nous embête, on est. Il y a mis les amis, toujours il faut qu'on ait des paramètres où on nous embête. Il y a une assurance et les balles. C'est respecter le logo, vraiment, il y a la garantie la bango, les lobby team pour le sur moi. Merci Padre pour nous Kabwana yo, na évité. Journée l'équipe qui toko, batubalier bameli, bopesa ki ba invitation, batuba répondre à invitation. Nini oyo ko ko ba pona bande kwana ba honorer bino lisusu na journée le lopo, bopesa ki bango ba invitation, ba répondre à bino. En tout cas, toko pesa merci na mutu nyos o vraiment tie présence na ye na kati musika parce que les a blague té. Tout le monde a des fois batu lisusu pesa convite mais à saboter peu. Mais il y a biso vraiment soirée l'équipe bien parce que mbatu nyos o to convida ki bazaki na salle de fête et puis tozala bango vraiment to komisi nzambe po ezala mingi ba pesa convite fe ba yate mais muninga dépenser asala ko sala menasima amoni réussite à batuté et ça la bela passe na motema surtout ceux qui on les grandes étapes oyo vraiment donc il a remercié batu nyos ba yaki en tout cas félicitations petit peu les qui toko donc Yannick ne makambo ba bi soko lingi obala faut le Yannick donc là parce qu'il y a un vrai réalisateur et puis tous ceux qui peut dire que Padre a moukété mbuma mouképe et nous ne savons pas mboka donc tige moko il y a une mettre et tout m'arrapé mboka mobile. Merci vraiment Yannick. Merci la bande Ronyoso Balanda biso et merci la bino Ronyoso Bolanda qui émission la biso. Nous sommes arrivés presque na fin ya émission la biso. Merci na Dadi Avo Palanka, coordinateur patron ya Lola. Merci na Maria Gracia. Merci na bébé Rita. Bébé ya makambo balobi afini ko mwana roi et merci na mam Prida de Prada. Merci na petit na Ngadina et pourquoi pas na Rachel Le Swana. Merci na Emmanuel Intel la garçon fraîcheur balobi réalisateur. Il y a jeté à fraîche donc ça dit merci na yo merci na onyo sosali pona lola to komi presque na suka ya émission la biso merci na bande konya so ba soutenir kabiso na mosika merci na sœur na ngai Brigitte Soba et merci na Rita Mayala Tietie donc na Belgique bisikoza et merci na Junior Jean Lukao to komi presque na suka pona ngai ne ekidia ciao kotika ngaiteo Ibana na yonde liwa Kamwaka ngaiteo Lokola mwana pembeni ya papa na ye Na ye kuluka elongi na yo Na mabe maso la salaki yo Bumba